ya liboso bozo mona ndenge alongola poso donc azolongola déjà poso jeuse mwa azo soa déjà kuna donc alongola poso ya ntaba alongoli yango ye wana ke nango je crois aki otanda ngo na moto je crois donc wana azo soa ngo akotanda wana azwi poso atumba donc poso wana acha ngo bongo donc poso eza pa motupe acha pa na makoso pa donc chaque partie ya ntaba ndenge asala bongo eza vraiment important. Voilà, à trop, à comme il y a donc, à Okata, j'ai juste un peu de maquilla. Donc, il faut que tu aies une fraîche. Donc, à Zubin, un tabac, il y a Mobimba. À Zubin, il y a un tabac, un tabac, un koufate. Un tabac, un Mobimba, il y a un abomi. Voilà, je reste moi, je vois bien. À Pasolier, na Katikat. Voilà, à Zubin, je crois, Blo à Kati. En tout cas, vous allez brancher, vous abonner massivement. Na katika pesa télévision bino bandeko bwana so libanda mboka bo bakongole wa libanda mboka botala ndenge Elvis asunga bwana so ndenge basala kantaba so bo sai pe commande Elvis aza ko somela bino pe ntaba aseli bino pe to karibe maboke to tinde bino pe na poto possibilité ezala kanango wana azolu kwa bimise ba biloko akati alo biblo akati pe za important parce que bazwaka basala kango pe.
Voilà, je crois bo monaki bo moni ndenge nini ntaba a salemaka awa na République démocratique du Congo potolie akoma liboke ndenge bo moni liboke Jonas Munganga la kisimino na koma bongo liboke alors yango moni to lingi to yeba plus na motuya ndeko Elvis a ko expliquer biso alobi ndenge eza bongo ezaka liboke basaka liboke ya supu na musu ezaka ya kokauka. Ndeko Elvis, liboke ya supu, bocha kango ba epice to bocha kango te, ba epice ni pe bocha na kati. Ka epice bocha ya rotumba, ya bocha ya pina ya supu. Ka ya rotumba, ya bocha ya pina supu. Neti ni bocha ya ba ki, ba veda, ba yi, suma pina kubo wata la ba kompa. Tosa ya jimbo. Jimbo. Elengantaba. Elengantaba. Bantu, ni ndembi. Ndembi. Ayi. Ayi. Ba ketu, ba moskai. Donc tout ça c'est ça en gros. OK. Donc voilà ba komba be peace oyo ba sailaka po batumba ntaba amali boke ya soupe bongo ata okauka pe ba sailaka ba même be peace elle nyanta ba ezabe komba be peace ba sailaka ndembi ai litungulu ba kibi je ko ba ne ko poto bo yola na biso bo comprendre que ba be peace oyo na tangi ba komo awa boyebi yango boyebi yango se boyebi yango te faut contacter maman katika pesa service traité ya yebi secret be peace wana donc ezab ba be peace o ba sailaka awa po ntaba abima ninge abiva tout continuer et toujours découverte d'abisso je crois to la sabino mususu ou les premières parties qui bon ya ntaba tout continuer na jeunesse munganga kala ginkole awa tout la pe ninge nini basalaga mbisi liboke ya mbisi ya mai voilà restez toujours connecté abonnez-vous massivement na katika pesa bozala de cité merci.